Defao alobi asalinga plaisir moko. Kwaku Vatoto akotia estre oyo te. Kwaku Vatoto, tala, nakomaki olobi na Facebook na bandeko nyonso tu boolanda oyo, bokende mpe na Facebook na bomona nakomi devoir à domicile. Ah, ya Defao, eloko osali nga vraiment osukisi nga motema. Balanda video nde video. Nalela Manchoni de la presse. Nakutu. Bon, c'est normal, maman biso bana nga uji mulu mwa bakaje. Eh. Bomoni Defao Matumona fraîchement auti Kenya. Et puis omoni alakisa mosala. Kobetoxe, kobetoxe. Ya mwasi. Bakobele lo mokolo nini? Bandeko bozolanda biso, balingami na Nkolo, bokanga miso tobondela. Tokanga miso tobondela. Nzambe ya bolingo, mokando nazotanga ya makwakala, tika ete osila kopambola. Naosambela ko botika koseka. Tika ete osila kopambola, nazala pe libanda ya mabunga te, natanga kaka oyo eza na kati ya makomi, mpo ete ndeko na nga mwasi asosola. Amen. Tozotanga na chapitre 1 na mokanda ya makwakala. Ti ndenge yo olobaka ke bakombo ya baniki la mère de garçon eza na la police. La police déjà rejeta dossier wana parce que oza mal intentionné. Comment mutu azoyemba ne okoboma Fally oyo, Fally oyo ya Fally yo. Tala nzembo Fally, oh, nzembo Fally memi bato na la police depuis Canada. Mais Fally azalaki obike ya mwasi, ya mwasi obika Niki ndenge azalaka. Zala la so profil na Niki la mère des garçons. Taka ndenge azalaka ayemba ne okobomanga pamba. Ya mwasi akenda na police, akenda nzembo wana. Tala niveau. Oh, koseka te, c'est sérieux. Akenda nzembo wana awa na chapitre 1, bayebisi biso akenda nzembo wana, bake nango na nzembo wana la police. La police canadien ayebi lingala te. La police efuti mbongo makasi mpo na interprète. Tala niveau interprète interprété nzembo wana, ayokisi policier. Oh, policier abi: mais cette femme, elle est malade. Nzembo Fally azoyemba na ye, musicien bango akisa bango mboka azoloba. Mais comment yo kolobaki bango yo, oh, vie na nga eza danger, bazoyembela nga okoboma nga pamba. Donc kouta na bon, Nzambe limbisanga, né au village, grandi au village, expédié Canada comme marchandise, azo comprendre banzembo te. Donc ya mwasi, la police ese rejeta nango. Nazo informe ole miso ozoyeba te mpo yo mosano kaka bakoma na bino ezalaka na la police na linete yango ndire sirike ya mwasi. Bon, kaka na chapitre 1 wana, et puis ofutaka mundele wana oyo bovandaka na ye, nzoka nde ozalaka colocataire. Obi colocataire eza nini? Nde mama na biso mama Magi Mafuta aza bon, oyo eza ndako na ye. Topesa ye exemple, mama Magi Mafuta ofutela. Sikoyo amoni géri mo boye, mana naluki bandako, nazwi bandako te. Ah, na trois chambre, zwa chambre moko, andofutela ngo 50 $. Omoni ndenge anima kwakala azalaka mundele wana, mpo mikolo na bana ya poto banda lelo koma mobala ya mundele ya anima kwakala komone koko Bokechu. Koko Bokechu ya Bokechu, pardon, hein? Pardon ya Bokechu, pardon, kosilikelanga te, ezaka surnom. Koko Bokechu azalaka na ndako ne banda kovanda mpo eza port na bango ya famille, batikela ye grand frère na biso. Ye ayaka etanke bonne, et puis ayaka etanke koloka. D'abord abandaka nano na bonne, bonne, bonne enokokana nga sosala bamisala oyo te, nasala na nga service manyuka place atandela banduma babeto. Motu moko balobi nanga na poto batandela banduma babeto te. Ngai na olandaka oyo alobi. Ye alobi atandela banduma babeto. Sikoyo ntango amoni kaka mo touche mwa ba 20, mwa ba 30, mwa ba 40 wana, ayebisi nani, koko Bokechu, luesenga chambre. Preuve ane boyebisa ye mpo ngai naza autorité morale, asala video na salon, po asala yango mwa kalakala, banda autriche. Asala video na salon na singe blanc oyo ye wana koko Bokechu. Asala video na koko Bokechu na mbetu balali. Alalaka su ndako moko, mbetu moko te na koko Bokechu. Oh. Mais akomprena immigré wana, akomprena ke mwasi mobimba asilisi ye mafuta nyonso na mai, azobota te. Ake kozwa zemi ya place moto bakundaka bibembe na Canada wana. Azwi zemi na akotela Ah bon? koko Bokechu. Koko Bokechu, heureusement Nzambe, en tout cas Nzambe na lolo, tokanga miso, tobondela Nzambe. Zemi elimwa yango moko. Ya mwasi, okoluka na solution mabota na yo te. 56 ans, oleki na âge ya ménopause, olingi odouble deuxième étape ya âge ya ménopause. Wana ezalaki na chapitre 1, bandeko na nga. Prophète Géri azotanga et puis ya mwasi, mwana mwasi abongaka na kwiti te. Omoni kwiti oyo olalaka nango chaque jour, babi ozomela masanga ti ya ba 15%, 7%, 9%. Wana na mokanda ya deuxième, na chapitre 2, makokala. Kanda cause ne bon. Azomela masanga makasi, alalaka na kwiti chaque jour. Ah, Nzambe, bana bazawa. Ye asignalaki te avasala émission ke émission mpe po atanga mpe bétise na kati, eh. Asignalaki te ke eza Toko sans tanga tabou. te. Bamama, bolongola bana, pardon. Problème so mpe na mutu nakobunga, mais ye asignalaki te alalaka na kwiti chaque jour. Sikoyo mwana mwasi, tokenda epai, tozonga epai boza mpe bilenge. Napesa bino conseil: moni masanga na nzoto ya mwasi ebebisaka mwasi. Tuna bamama ya biso ya kala, ebebisaka mwasi. Kozala so elengi te devant mobali. Yango moni ya mwasi asila goût. Mpo mobali azala na ifo alia citron, alia pilipili ya miki ebele. Et puis mabe ya mwasi, so amoni kaka baya mibali, ya mwasi ya 56 ans koseka pamba. So omoni mwana mwasi aseka pa pamba liboso ya bamibali, faible. Faible. Aza, tala niveau ya mwasi, aza faible. Ah non, courant nini? Totala neti nini, bandeko na bosilika te. Bon, faible lokola courant kitoki mosi mwende epela mokie. Ya mwasi, mwasi abongana kwiti te. Obebisa nzoto na yo likolo ya bimelamela. Mwasi omela masanga ba 12%, 9% te. Bakanda na nga te. Bakanda eza nini? Bon, otuni question ya bien. Bakanda na nga te, elle n'est pas heureuse. Ya mwasi, so botala miso ne, zala na olakisa bino video nyonso. So botali miso ne boye, aza heureuse te. Mwana mwasi wana atikala osepela te na vie. Oyebi mpo ani? Na Canada bato nyonso to bayina ye. Na Canada bato tu basolisaka ye te. Bato bapesaka confiance na ye bayaka na ndako dans le vide te. Yo oyebi mama internet te. Ayaki na bato bayaka na ndako ne. Yo lelo oza na ndako no, beno aye kotala yo, akabeli eloko, yo mpe okabeli eloko. Lobi obimisako na émission mpo ani adeceva bandeko nyonso. Lelo koma ofinga mwana bato ya mama la diva kitoko Alicia, Alicia la force tranquille. Lelo azofinga, asali video, azoloba ke mutu kuta produisa film wana akota ndako akobela maladi ya mikuwa. Ye azala maladi ya mikuwa, mais yo oyebi maladi ozalaka nango? Yo oza maladi ya mitiopo, bayebisa ngai ozwaka basoin nango. Et puis ozalaka na carte, donc nayebi te assurance maladie ozala nango te, basalisaka kaka mpona mawa. Mais ozofingafinga bato. Ya mwasi, oza mal vie, tu n'es pas heureuse. Soki otala boye, ozovivre noka mpo oza motu. Longwa na nzela kofinga bacomédien, longwa na nzela kofinga Géri, mpo nga na kofingaka yo kaka makasi. Toke na mokanda ya misato, na troisième page, alobi akokangisa Géri Kapinga. Pekisa Géri, pekisa litutu na yo, nakokangisa ye. Tour akokende 4 mois. Nga nayebi so mpe na Chiluba memba balela kuti Kapinga nimba yo ska na moya lelo anima koka na meka nano nayebi so natie litanga na nga suka ya makila. Meka na okangisanga. Et puis ntina na bato no wana na osepelisa bango, tosepelisa bango. Nga na famille na nga, zela explique yo. Lelo tozala na général te, colonel te, capitaine te, mais toza na mutu moko soki abimi akata masolo. Nayebi soki abongo, toza kaka na mutu moko, ye akontraka tous les bato sauf président ya république. Donc ya Félix akontre te, mais baoto batikali akontre bango, azalaka kaka moko. Donc na faire comprendre oke ndenge ozokosa bato, nakokangisa yo, kangisa nga, zwa mbongo olingi okangisela nga. D'abord na ozala na mbongo te wana, mbongo te wana, eloko te. Mwana na yo te, leki no azofanda na Masina na nsima Apocalypse 22 ti lelo azokende. Tosali combien? Bayebisi nga oye Poto, oye Canada na 2008. Bon, tosala na analyse 2008 ti lelo. Mwa mwasi oko kobengisa mwana te ti lelo. Baninga babala mobala mokolo mpo lobi mobali naza mokolo na yo mpo profite. Yo profite na nini? Olala na cave, ndako solo na niveau mo babi ndako nesali 10 ans, otya yango peinture te. Nazobenga bato ya peinture ya Canada, bosala effort, boaider SOS, bokende oaider ndako ya Nima Kwakala. Ndako no elumba solo, bato tu bakota na ndako no basanta solo, me bamela kaka, omona te, baumela te na ndako no. Olalaka na cave, bosi bokabwana deja na koko Bokechu, yo olalaka na se. So otali badirect no osala, bato ya mayele baolanda nga, batala badirect no ozosala, osala yango na place moko boye. Sala na ndako na yo mpenza ndenge ozobelela passeport canadien, bilamba cher, yo opesanga devoir, oswana na sapato yo asape, yo oza muzeki ndingu, yo oza keko to yo oza nani? Mwa mwasi nini nayebi alataka makasi yo? Mwa mwasi nini nayebi alataka makasi? Jo Lwemba, natanga ata Jo Lwemba. Yo ata lokola Jo Lwemba, yo ata lokola Angel Ameza, bachampagne ebele, olata lokola Shakira Gucci, motema roi sim ya mwasi. Zwa ta omoni nga so yo me nakiti kutu kini, naye koluka baléopold Mutombo, bamukuna, mpo baza baespere na kobotisa basi, babotisa bakabundi abota te ko ye mosi aza mwana te. Omoni mwana wana apostaka wana, mwana wana alobaka wana, mwana na bango asuka. Tala nga na makasi na recherche, journaliste investigation, comparé na ya mwasi. Donc ya mwasi se concentré, luka vie na yo, sala vino ya malamu. Ozomela masanga makasi, mwana mwasi, ozobebisa nzoto na yo. Et puis yaya mokolo bongo, kindumba na yo oyo obelela bacomédien, comédien ndumba te, ye fo nabengaki kaka ya mwasi comédien ndumba, bacomédien ndumba. Yo nzoka nde okosa biso boye, osalaki ndumba na bacongolais te, nzoka nde obima na banigéria bazanga ntina likolo kaka masanga. Soki olai ozwi kwiti, okebima na banigéria, bapesi mwa bamiete na bahaïtien. Tala eti bahaïtien, Haïti, Mbujima ekuti eleki Haïti. Oh, mais franchement, je vous dis, Mbujima eleki Haïti, c'est pas ça ya bote. Ouais, c'est ça. Ouais. Oh, Haïti ezala kwa kaluka. Tous les Haïtiens bakoma ba Français. So tali ba Haïtiens nyonso to bakoma ba Français. Po ani bautana na pays ya mabe. Omoni Haïti. Haïti te, Mali eza bien. Haïti ezomoni mboka so eza na motaka ndenge ezalaki na guerre wana, etongama te. Soki azoki ebima na ba Haïtien, Haïtien aza na nini ya opesa yo? Alors azokosaka: "Moi, je suis fidèle à mon mari." Quel mari? Autorité morale no yeyo. Sala video bona lina koko Bokechu, ata photo ka poste boye na okende bongo ntina suka ya mwasi oyo eza général Etumba, major Etumba, président Etumba, Géri Cobetox, mwana suka ya Etienne Tisekedi, yeyo leka bafélix Tisekedi. Ere oyo nazali ko carte électeur, bakoma Chilengi, yebisakaki kotinda bato. Et puis naoloba boye, opinion boyoka nga, monde natie boyoka ngai. Soki naza enlevé, après enlèvement na nga, nasepelisa famille ya mwasi, boyebisa ebongo, parce que après enlèvement na nga na obetama na biso mpe baocuba nga biloko mabe. Siko ntango nga nakoya ya mwasi. Ya mwasi, yoka famille bagere nde babotama. Et puis biso surtout bamibali, papa biso ye mona abeta likofi bien na bana mibali, Géri mwana liboso, bana mwana mibale maître Guy, mwana misato Zacle, moto aleka biso surtout na kibogar na famille. Ye mwana mobali mosusu Christian Luboya. Donc ye erataka te, ye so asimbi eloko na loboko, il faut abamba, il faut akata, maza kuluna te. Maître mwana suka Bogar, omona na bemission wana, omona ye kutu osombesana na ye, ye aza pembeni na nsima, oteka bango babetisa bawera baibrator na lufu kuna, Gloire Mbaya. Donc moni bingambe wana, ye kutu mwana suka aleka biso tuna monene. Tokangama mpena 5, toke na nsima Apocalypse 22, tondima Molière filme biso, mais tosala oyo juif akufaka na munduki. Nous, nous sommes des juifs. Nga na moluba lokola yo okoti, okoti na nzela, ofinga mama na nga Kapinga, et puis olobi wana mama na nga na papa na nga, yo kobokola biso na bango. Tie malade Anima Kwakala, papa na nga directeur de l'école, papa na nga fonctionnaire mutu, mais yo tilo nayebi papa no te, na ofinga bapa baboti no te. S'il vous plaît, Nzambe esunganga, namela na mai, nabokama mabe lokola Anima Kwakala te, nakofinga baboti ne te. Nzambe esimbanga molimo na nga na osimba baboti ne te. Mais nga papa na nga Mbaya Oscar azala directeur na école Mokengeli. So oyebi kini bien te, tuna école Mokengeli na Lemba, 1985. De ti 89 natangi deuxième primaire na Mokengeli. Ocomprendre? Papa na nga azala directeur na Ngaba na EP3, baekole nyonso mission se renseigner. Papa na nga azala kuna, papa na nga azala directeur na Kingasani, esika bapesaki ekole mobimba a gérer na EPD. Papa na nga azala directeur kaka na Lemba. Oyepa bayaba, est ce que oyebi Lemba bien? Couloir ya cinéma ele na explique oyo ya anima kwakala ozoya neti moto azozonga. Oyebi Remi Kilola? Voilà, couloir ya baremi Kilola, couloir ya baya Feli Tyson oyo abetaka pa ya Fally Ipupa. Bon, couloir ataka avenue moko ya Feli Tyson, bafanda avenue moko na babado Martes, l'éléphant du Golfe. Sikoyo mon école mo ezalaka wana avant koma Rose quoi, ezalaka Rose quoi, Saint Augustin, Saint Augustin. École mwa mission eza wana, papa na nga azala directeur wana. Natanga école 5e et puis omoni nga tika oza zoba te na classe. Papa na nga directeur, omi bala mosusu bazalaka papa ne directeur nde tomona bala bapasteur, papa na ateyaka, mais onde milimo mabe babengana ekotaka pa na ye. Mais nga naotanga na ekole, papa na nga nazalaka exemplaire na bato tout. Et puis nga nayebisa bino, nga atanga 6e primaire te, nani, 5e primaire te. Oyeba yango? Nga natangi 4e primaire, nabeli pendant toute une année. Mère abinanga te kota bandela 4e be kota 5e, nayese te, tia na 6e. Na olakisa certificat, nga nazwa certificat avec 68%. Nga nazalaka mwana mayele ndako na biso, me natanga classe moke koleka bango nyonso, parce que nalingai makambo oyo nalingaki yo lelo. Nazalaka zoba lokola nima kokala te. Na Kongo azalaka Amazon. Amazon bapesa seveni, totya na Amazon na CV, bapesa seveni. Nafinge ba Amazon te. Amazon na Primis na Scol bapesaka eloko nini? Bapesaka nzoto tai kaka kitoko kaka esili. Donc nga naza CV moko na ye te. Donc respecte papa na nga, père son âme, Mbaye Oscar Chimankinda. Bandeko bootala, afingi papa na nga jusque là, nasengi molimo ya Nzambe ntina osisi émission. Nafinga papa neti toke na mama ya bino, napesaki o devoir poste mama ya bino na photo. Fête de pareil uti oleka, tomoni mama biso nde baposte ye alati liputa kapinga ololo mwana Bwende Marcel, na poste ye. Mais yo ti lelo mama bino postaki te, mpo na nini? Mpo na nini? Soit disant mère na bino akufa miso mpo na yo. Makambo osalaka, Nzambe nsima molimo na wana afinga te. Totanga kaka na mokanda oyo lelo, tosukisa nao na 5e, tosukisa nao na 5e, parce que toye na 4e, tomoni makambo ya somo awa ya mwasi asalaka ya mwasi. Omoni nde naza awa, nasala séance ya baémission ata 6, makambo nyonso eza na otanga yango, parce que les paroles s'envolent, les écrits restent. Mokolo okangisa nga, nalakisaka la police, tala émission.